oui bonjour bandeko balandi bana mboka congo napesi bino banso mboti bisika bozali nalobi lisusu bonsoir na baoyo baza na kati ya pokwa awa toza na h2t heue 34 minut air de lest de la république demorati du congo donc eza 22 heue 34 minut hare ya kuna na kishasa bandeko na ngai eza lava de kiv toza kolobela mpona insécurité makasi oza na kati ya mboka na biso oyo agressio oya banyarwanda bazkoagresse mboka na biso koeie guvernema ongoee edialogena bango andeolav dekiv nayebi e na kati ya moi lelo ezalaki ver oe heure tolansaki informatio moko ya koyebisa bino kenzalai e d heure plusto s ya bukavu toyebisaki bino keno delegatio yabam23 euti elongwe nango e, kam, nani bonaghana pona kokende nairobi À travers l'invitation Oyo, présidence de la République du Congo, et Tindela Kibango, donc Tindela Kiba M23, invitation Kiba na Komouna, mais derrière les caméras, Moto confirme, Bissouango, information à, à parmi les leaders, parmi euh, le cadre de ce mouvement-là, M23, à qui euh, la voix de Kivu, à lobby la voix de Kivu, tous déjà invitation depuis samedi, donc à qui Bissou depuis samedi, alors tout le monde nous, ankete potu eseque eza guerre de media bazolinga basala to nini me depuis samedi nde invitation na bango ekomaki kouta na kishasa tibu na ghana mpo na koinvite bango bakende na nairobi mpona kokende kosola na guvernemet congolais alor On se demande chaque fois, c'est quelle politique nous devons avoir dans le Congo Alors, devant le média congolais, donc la RTNC et d'autres, nous a déclaré que nous n'allons pas dialoguer avec les M23, nous n'allons pas dialoguer avec les Rwandais, nous ne voulons pas des Rwandais. Donc, mais, nous a tenu la parole sur ma message, nous avons de la parole sur invitation à que moi, derrière les caméras Monsieur fasse ce qui est dit Mon frère, nous avons dit hein

bamoni wamoni ah, keno eh, euh, infiltration oyo esalamaka na kati ya banyarua na kati a2012 2013 20 8 kuna donc ekoki eh, nano te donc yo une bientôt qui population qui ont moi la manifestation population tout ça la soutient enfin et ça par rapport à la déclaration vous jamais beaucoup soutenir beaucoup dialoguer M23 mais à notre grande surprise à notre grande surprise plutôt toujours comment comment d'ailleurs M23 programme na bango, isa a de à

biso avec expérience ya bitumba avec expérience ya politikue tozo komona ndenge zolekaana nan, na, afrique central ique delest amaisotuoktiyanyabdodobsoaauvuzave sinievuzavesiexle u excelnce ndaishimi e namoni na poin 4e resolution Vous dites que non, les gens doivent déposer les armes. Avec cette politique, des agressions. Donc, vous êtes en train de vous agresser et vous demandez de déposer les armes Non. Et moi, d'ailleurs, je peux demander à la jeunesse congolaise de se mettre toujours debout Parce que mboka je suis un homme, je suis un fils, je Félix. Moi, je suis un président libéral, je suis un président de la République. Je suis un président libéral, je suis président

delomumba tokotelema toujour na kati ya bosolo na kati ya kobundela mboka na kati yaauofene soki batu oyoba oyo bakotelemela bapla mabre oyo ya so bamindele oy, na batino baza korepare te baza te ebatokozala na mboka awa temeer e felix azo kosolola na banyarwanda na ana nairobi delegation ya nani yaoyo ya m23 eutaki bonagana ekendaki na nairobi epi akosoola bango na nsima bacamera alor awa tozokende lisusu na nani ya infltratio ece pourquoi nalobaka jour moko boye felix kosakana na banya rwanda uh, uh te bakoboma yo batuti ozosakana batuti bakoboma yo biso toyibibango tres bien bakoboma yo ozomisalaneti mobali nga nazoboyalobakanayokelabbplawana petetre me soki bongo te okokufa epui okokufa nayebisaka yo keno tozwaka dabainformaoeone de prépare liw na yo liwana yo esi vous avez desaveleautour de vous e vous avez toujour desn biselele epe oi e na mseee papa etali yo biso kongo kotikala ya biso moko esoki yo kufi tokosorganie mponakotalaolbeebo paceque makambo oyo bozokosala bino na bagvernema nayldka tin aaeyadesazaiozkende koluka nanani na nairobi otikim23 na kishasa na burea klimatize na bino donc yango wana bandeko nayaki mpo nabisa bino ke no iyai des ataqes aujourdhui dans le nord kivu epuis isekedi di ilva dialoguer en kantimini avec, de, avec les m23 av, kom, kiv, tosa, kaboutou, e comme lavoie de kiv tosalaka butu emoi jour et nuit tobisaka bino ke biso tozalaka bana ya samai tozolanda ba informatio kotoyo tozoaa informatio kotoyi tokoyeba meme nini balobaki na bam23 na kati ya reunyo yango tokoyeba nani alobaki nini naebisaka bino ke na bapoint oyo bam2ts esega oyo bazsengake basibasiyaki basinya ki eza ts point oyo eza magere eza keno bazwa douze género